Tata président yeyo o etali biso to boye bisaye pa stade na biso to lukaka ok ok ye wala tata fati ok ok bete président fati baboko bete la président fati baboko ben vous dire ni baboko na matadi bana matadi mbote bana matadi mbote mbote na beno banso Patrick, Patrick Alobi a soloté, Mouketou Baki Congo. Pio Tikasi Mouketou Bangé, y a solo. Nazali Mouana, y a Congo Central. Natanga, na Institut Tumba Kunda Diazai. Pe Natangi, na Collège Notre-Dame de Mbanzaboma. Nazape na moi lopango nanga muke na moi ndawa. Donc nazap moi na nabino. Nalingi liboso teto banda. Tokanisa kaka de mandanzeli oyo autaki kotika biso akei epai na makoko tofanda mwa kimia otokanisa molimo na ye merci mingi mwa silence Merci beaucoup. Amen. Malini, Maëlle, Sabino, que nous autres, les amoureux, et qu'on dit qu'à la Kinshasa, pour que nous nous disions à ma télé, à ma compte, on a eu. Mais, Maëlle, qui que, Mandeko, et ma caisse, à Ombazaka, pour la Naïe, et surtout, Mazana, la Moloko, pour que nous nous disions Bana matadi oye. Bana matadi oye. Yali boso, nalingina kumi salam mkolo. Mkolo oya salike. Tomo na nanabino. Ebele nenge boye. To solo la. Masolo ya kitoko. Kolo akumizama. Yami bale na lingi na tonda bino botoni. Pona confiance na bolingo oyo bozali kona kisangai. Na lingi na ebisa bino te boko regrete confiance na bolingo oyo bopesi ngai te. Mosala Sala ya kutonga mboka Kongo esi ebandi. Nalingi bo continue bo
pesa ngai confiance bokosepela makasi. Aza na ndakisa ya likambo etali pont de Matadi. Oyebi ke pont wana lokola port ya Boma basala manso po babomela biso yango. Kasi ngai nazali kopesa bino promese awa ke pont wana ezala ya Matadi, ezala ya Boma, tokosekwisa yango. Baaktivite na pont ya Matadi esi ebandi. Baoyo bayebi bamoni yango misala ebandi na misala oyo ya rai ya Kinshasa Matadi ebandi pe. Ezali mpo tozwaki mwa baretard moke na bapartenere nde misala ekei mpenza na lombango te, me misala ezali ya kotonga rai na ya kozongisa bake oyo ekufaki na komande ya badru esi ekomi. Olobi Banzela onyoso totongi na kati ya ville ya Matadi.
Donc on sent la banzela on a nzela on a caravane pour esa banzela à contournement. Le trafic n'y a pas de côté à la carte de ville à Matakité. Les cambo oh les amis pour tourner ça là mingi les choses. Les amis les cambo il y a insécurité. La ligne na loba na bandeko na biso. Oyo bazali kosala kikuluna na mboko oyo. Na mikolo ezali koya. Toko bakisa ba efektif ya police awa. Ndeko oyo aza na matoi ya koyoka te. Alingyo kontinue ba aktivite na ye ya bozoba. Ya kobomaka bato. Ya koinsekurize bato koyiba biloko na bango. Wana italien. Na depuis déjà, na pesimbela, na yebisi, bande konyon soana o balingi vi, ya kikuluna, batika yango. Biso, to ye kopesa, ma jeune misala. Misala nyonso, ezali na valeur. Mosala lokola ya bilanga ezali na valeur monene. Ndeko kuluna, tika kikuluna, sala bilanga. Po na mikolo ezali koya, tokobakisa nombre ya bapolisier. Na tango tozali kolobawa, bazali kolanda baformation na bango. Tango bakosilisa, bakoya korenforce efektif oyo ezali awa. Oyo ayoki te etalie. Akokuta na soki na liwa, akokuta na soki na bokangemi etalie. Ngai nazali tata mokonzi ya ekolo, nalingi bakongole nyonso ndenge moko. Ezala ya mabe, ezala ya malamu, nalingi bango kaka. Ezali mosala na ngai. Kasi po aza na nzela ya mabe, ezali pe mosala na ngai ya koyebisa ye alongwa na nzela ya mabe atika konyokolo bandeko na ye misusu. Likambo mosusu nalinga nayebisa bino wana ezali likambo ya esengo, ezali likambo etali Stade Lumumba. Stade wana ezokende na kosila. Mpe ntango ekosila, oyeba ke ekozala stade monene oyo FIFA ekovalide. Stade wana ekobanda koyamba ba competition ya Coupe d'Afrique, ya Coupe du Monde. Lokola nazalaka na ambition na projet ya koorganiser Coupe d'Afrique des Nations na Congo démocratique, stade wana esengeli esila ezala pre po tosenga candidature na biso na groupe ya organisation ya Coupe d'Afrique des Nations. Nazali Kotia Elikia epai na bino. Po nazali na besoin na bino. Nazali na besoin ya confiance na bino. Soki bopesi nga confiance le 20 décembre, nakosala lisusu ya mingi. Merci. Donc, et la crise que le
numéro pour vous voter. Famille,
bakomi bino botoni kolo arbate la bino na yebi te komona na lisusu ala mingi te. Merci beaucoup. Derrière. Non, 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 des habitants étaient dehors, il n'y avait pas de place pour tout le monde. Voilà. Voilà. Une grande partie de la population était à l'extérieur, faute de place. Il y a eu au moins 50 000 personnes ici au stade d'Amba. Voilà, j'y vais pas y'a, j'y vais plus y'en avoir presté. Voilà.
Il y avait une seule destination aujourd'hui, c'était le stade d'Amar. Plus de 50 000 personnes et la moitié à l'extérieur. Référence libre. Ok, la monnaie, ok, c'est pas.